Hello la famille, pe bienvenue na chaîne Oyo. Awa na kati ya chaîne Oyo, tozali ko apprendre comment bâtir l'autel de Dieu, comment être consacré pour Dieu, comment lire sa Bible jour et nuit. Ceux qui ozali intéressés na ba genre ya ba message ya boye, bienvenue na chaîne Oyo. Thème na biso ya lelo ezali sur les sacrifices des lèvres et les sacrifices de la chair. Après le baptême d'eau, mwana na nzambe nyonso azali na devoir ya kosomba Bible po abanda kotanga jour et nuit. Nzambe apesa biso devoir ya kotanga maloba na ye po to découvrir comment tokoki ko offrir ye ba sacrifice ya lèvre na biso. Comment tokoki ko sacrifier ye ba fruit ya chair na biso. Soki ozotanga Bible te, okoyeba te ndenge nini ya kosakrifie chair na yo, ndenge nini ya kosala sacrifice ya lèvre na yo. Qu'est-ce que les sacrifices des lèvres? Les sacrifices des lèvres ezali koloba na nzambe oyo ye asali na bomoi na yo, koloba na nzambe oyo ye asala na bomoi ya bato mosusu. Yango tozobenga les sacrifices des lèvres. Par exemple, okoki koloba ke nzambe ngai nazalaki célibataire opesanga libala. Nzambe ngai nazalaki orphelin mais otangisanga classe. Ko intel azalaka stérile lelo opesa ebala mapasa. Waka ezali ozoloba oyo nzambe asali. Les fruits des lèvres ezali pe koloba na nzambe oyo ye azali. Okoki koloba na nzambe, Seigneur, tu es fidèle, tu es bon, tu es grand, tu es merveilleux, tu es miséricordieux, tu es compatissant, lent à la colère, riche en bonté. Ozoloba oyo nzambe azali. Tu es le tout-puissant. Yo zali nzambe bofele. Yo zali nzambe baveve. Yo zali yaya na ngai. Yo zali ami na ngai. Yo zali nzambe na ngai. Ozoloba oyo nzambe azali. Ezali pe ba fruit ya lèvres. Qu'est-ce que le fruit de la chair? Le fruit de la chair ezali kokosa, fornication, jalousie, orgueil, muyibi, kindumba, songi. Wana ezali le fruit de la chair. Comment sacrifier les fruits des lèvres? Pona ko sacrifier ba fruit ya lèvres, tozali na posa ya hôtel de parfum. Na hôtel de parfum, tozali na biloko misato. Tozali na adoration, tozali na louange, tozali na action de grâce. Tango yo bandi ko louer nzambe, tango yo bandi ko adorer nzambe, tango yo bandi ko rendre ba action de grâce na nzambe, ezali parfum ya bonne odeur oyo ozobimisa na munoko na yo, ezomata epai ya nzambe. Yango tozobenga le fruit des lèvres. Apocalypse 8 verset 3 à 5. Et un autre ange vint et il s'éteint sur l'autel. Et à un encensoir d'or, on lui donna beaucoup de parfums afin qu'il les offrire avec les prières de tous les saints sur l'autel d'or qui est devant le trône. La fumée de parfum montant avec les prières de saints de la main de l'ange devant Dieu. Et l'ange prit l'encensoir, les remplit du feu de l'autel et les jetant sur la terre. Et il y eut de voix, des tonnerres, des éclairs et un tremblement de la terre. Ezali fruit ya lèvres nde ezopesa yo moto pona yo obwaka sur la terre. Afin que toute chose ou ezali contraire na bomoi na yo ezwa moto. Tango yo ozali ko adorer nzambe, tango yo ozali ko louer nzambe, ezali moto oyo ezobimisa sur l'autel de parfum. Et ange akoya azwi moto wana nde abwaki yango na kote ya banguna na yo. Nde banguna na yo bakozika. Mais soki yo ozali na ba action de grâce te, soki yo ozali na adoration te, ange tango azoya akozwa moto wana wapi pona abwaka likolo ya banguna na yo. Lelo tozomona bana na nzambe ebele ba prière na bango ezalaka na moto te. Pona nini ba prière na bango ezalaka na moto te?
parce que ntango bazoya na hôtel de parfum au lieu offrir na Nzambe adoration bango bazoya devant hôtel de parfum mpona kosakrifie Nzambe baplainte bamurmure yango wana bazalaka na moto te mais soki oza na posa oconsume baennemi na yo il faut yo oyeba comment adorer le Seigneur, comment louer le Seigneur, comment rendre les actions de grâce à Dieu. Soki oyebi biloko wana nde munoko na yo ekokoma na moto po te ba ennemi na yo bazala consumé. Na livre ya Somme 22 verset 3 à 4, la parole de Dieu dit que Dieu siège au milieu des louanges. Soki yo oyebi ko louer Nzambe démon nini oyo akopusa na liboso na yo mpona kokombattre yo démon nini akopusa na liboso na yo mpona kodomine yo sur l'autel de parfum Nzambe azali na posa ya sacrifice mosusu te Nzambe azali na posa ya action de grâce. Exode 30 verset 6 à 9. Tu placeras l'autel en face du voile qui est devant l'arche des témoignages, en face du propitiatoire qui est sur le témoignage, où je me rencontrerai avec toi. Aaron, il fera brûler du parfum odoriférant. Il en fera brûler chaque matin lorsqu'il préparera les lampes. Il en fera brûler aussi entre les deux soirs, lorsqu'il arrangera les lampes. C'est ainsi que l'on brûlera en perpétuité du parfum devant l'Éternel par vos descendants. Vous n'offrirez sur l'autel ni parfum étranger, ni holocauste, ni offrande, et vous n'y répandra aucune libation. Nzambe azoloba na biso ke tokopesa offrande ya holocauste te, tokopesa offrande ya libation te, tokopesa parfum étranger te, ezolingi eloba nini? Devant hôtel ya parfum tozokende na mai ya misu te. Nzambe aza na posa ya sacrifice ya chair na biso te. Parfum étranger ezali ba murmure, ezali ba plainte devant Nzambe, ezali parfum o ezali malamu te. Hôtel de parfum ezali mpona ba fruit ya lèvre na biso, ezali mpona ba fruit ya chair na biso te. Comment sacrifier le fruit de la chair? Mpona kosakrifie le fruit de la chair toza na posa ya hôtel de rein. Hôtel de rein eza lie oyo biso toyoka ko-offrir epai ya Nzambe basacrifice ya chair na biso. Basacrifice ya chair na biso ezali nini? Basacrifice ya chair na biso ezali na livre ya Galate 5 verset 22. Impudicité, moyibi, lokuta, kindumba, kisongi-songi. Oyo nyonso ya mabe wana, oyo Nzambe alingaka yango te, nde babengaka yango ba fruit ya chair. À l'époque ya Moïse, bazalaki ko sacrifier banyama. La parole de Dieu dit que l'Ancien Testament ezali l'ombre ya Nouvel Testament. Ezolingo lakisa nini? L'Ancien Testament bazalaki na posa ya musuni ya nyama mpona ba offrir sacrifice na hôtel de rein. Mais biso sikoyo na époque na biso tozali kaka na même façon ya kosala. Mais biso tozali sikoyo offrir na Nzambe na façon spirituelle. La chair eza nini? La chair ezali ba désir ya nzoto na yo oyo ezosala guerre na Nzambe. Kisongi-songi, ko critiquer baninga, kosala division, l'orgueil de la vie, l'amour d'argent, impudicité, kokosela baninga makambo, ezali ba désir ya chair. Nde tozokende liboso ya hôtel de rein po tokende kosakrifie yango. Na hôtel de rein ozoya kosakrifie na Nzambe biloko nyonso oyo esalaka guerre na Saint-Esprit. Lokuta esalaka guerre na Saint-Esprit. Adultère esalaka guerre na Saint-Esprit. Okoya siko liboso ya hôtel de rein okobanda koloba na Nzambe, Nzambe na kosakrifie kindumba oyo, na kosakrifie lokuta oyo, na kosakrifie lokoso ya mbongo oyo. Hôtel de rein
actuellement ezalaka lisusu physique te, mais na époque ya Moïse ezalaki physique. Mais biso hôtel de rein ezali les lieux de prière. Na hôtel de rein kolela ezali permis. Confession ezali permis. Repentance ezali permis. Il faut qu'on fasse la différence entre l'hôtel de parfum et l'hôtel de grain. Na hôtel de grain tokende kosacrifier oyo ezali ba désir ya chair. Tozoya koconfesser masumu na biso. La parole de Dieu dit dans le livre de 1 Jean 1 verset 9. Si vous confessez vos péchés, je suis juste et fidèle pour pardonner vos péchés et pour effacer vos iniquités. Soki biso to avoué o ezali péché, Nzambe akopardonner biso. Eza sur l'autel des reins nde tokendaka kosacrifier biloko wana. Pona koconclure nalobi boye, sacrifice ya lèvre ezali les actions de grâce, ezali louange, pe ezali adoration. Tandis que sacrifice ya chair ezali koconfesser péché na biso devant Nzambe. Biloko oyo etungisaka yo, okoki koconfesser yango devant Nzambe sur l'autel des reins, yango tozobenga sacrifice de la chair. Que Dieu vous bénisse. Tomonani mbala ya sima na video oyo ezali koya. Bosabone na kati na chaîne oyo, po na chaîne na biso ekoma munene. Bye.